Oh,
Tembo kama moko zumi na lifua. Kano itene ya yambu. Ino o na ye ya misatu. Ceux dont la voix est intègre, qui suivent la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui respectent ses statuts, le recherchent de tout cœur, qui, se gardant bien de commettre aucune injustice, marchent dans ses voies. Nzambe na nguya nyoso mokili mwalo la sempe binso bizali kat na byango kombo na yo ezali yawe totondi obotondi mpona bolingo mpe boboto bwayo kat na biso ete mpoko eye epesameli biso bolikabu wana tokanisaki yo kokisi yango ete bana bayo baye liboso bwayo kokokisa elaka na yo yawe nzambe na biso e tozali kobondela yo ozala na biso na nzela na liloba po ete esunga libota na yo mobimba mpe bana oyo bakosangisama lelo yango ezala point de départ ezala référence kati na bomoi salila ngai mombo na yo na nkombolo na senge boyo aleluya yaka nkolo yawe na nkombo na yo tozali awa ezali likambo ya esengo eyeli likambo ya mawa te kasi likambo ya esengomona koyemba na biso liloba totangi attention ozali kosilisa lokasa ezali koloba heureux to esengo esengo to en d'autres termes mapamboli ezali na bakoyo kati na bomoi na bango batie mibeko na yawe ensemble batie liloba na yawe ensemble bazali kotambola na bobangi na yawe esengo to mapamboli bazali kati na moto oyo na momoi na ye atie mobeko na yawe liboso azali kotambola kati na yango bikateli nyonso na yawe ezali susi na ye kati na momoi na ye azali koluka yawe mokolo na mokolo ewana motorese source ya bolamu kati na bomoi na moto so totangi makomi ezali koloba la crainte de l'Éternel pe le commencement de la sagesse c'est là oyo akotambola bana mobangi na yawe akozwaka mayele mayele ya nini ya kotambola kati na liloba na ya bomoi na ye mobimba oyo liloba na yawe ezali
code na ye ya kotambola moto ya ndenge wana akosala injustice moto ya ndenge wana akopengwa pe moto ya ndenge wana akobebisa en retour akobyala na mamute na ese moto na mapa na nkumu na nkulu yawe awo mpe tozali likambo ya libala bana na biso mibale tongana kolulume bayokanaki ebimi na mpwasa sikonde ebimi liboso na lingomba na yawe mpe liboso na yeme ya Yahweh. Et avec tout un processus qu'ils ont respecté. Ah, tu as dit que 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 tu as dit ainsi que Bazali Choye, toi le mot qui n'a pas de papa, en fait, comment moi qui va papa au bénéfice. Quand il dit ma théorie, il a dit que j'ai un homme pour que nous voulons pour la manière que nous voulons passer. Non, à vous de qui, à que nous allons essayer, à nous essayer la cause à la paix, moi c'est à l'ébara, à nous essayer mon père pour la mon père. Oh, je suis babé au cas de mon kiri. Ya roba sala boyokati na bango sikoyo nde tolingi liboso na yawe mpe liboso na koyamba na mobeto oyo elingi bakonkretize bapromese wana bit moko kaka bazali koluba ete bazali koluba ete bango mibale bazala na ese na esengo bana na biso voici le secret du bonheur à la maison. La crainte de l'homme. Bobani na yaoui. Papa te soko bobani. O kotama na bobani na yaoui. O kusala bosi na justice. O kusala yon bokosite. O konyoko la repete. O kopoma de la yaka na yaka mungu. Soko. Oh,
وباني نا ياوي كتاب لقد نبيك نا ياوي إنزين كم نبى نسيرن أن نبلون موسينا وقوم ما من هذا يكمل يوم وقوم ما من هذا يكمل كمبتسي وقصلا يوم كوتين يبقى قصلا يوم كوتين نيجي غانا زاجينا grand frère de la Moko, Minga Mugale. Moulaï Moukoula, peut-être un autre côté, mais il y a des gars qui sont dans mon bien. Mais moi aussi, ah, moi aussi, pour mais ma dégo, si on m'a soin d'un mot, il y a un poulet à dire. A tigre et moi, la maman, la bipé, avant la peine, à l'ausse d'un grand poste. L'air à outre Moussala, soit outre Moussala, Fali, et puis ensuite, le roi est allé dans ma dernière. Namobani, la Yahweh, n'a aucun amour sur la table, et à mon épouse à la table. La fin du mois, il y a 20 collègues qui m'a craché pour ce que je veux. Vous avez vu, moi. C'est mon argent. Je vais te guider avec ça. Comment est-ce que je ne sais pas, moi, c'est bon, mais on va te dire. On a un délégué, président de la délégation syndicale. À ce moment-là, on va te dire, pas tout à l'heure, nous sommes 13e. Et effectivement, on va te dire, on va te dire, à mon pari, et tu vas voir. Ayaki Mouzia, Corona. Corona, moi, Ayaki Mouzia, la mère. Vous comprenez, vous voyez. Vous allez s'aimer. Ma femme, vous allez s'aimer. Tout ce soleil était du bas, là. Vous allez pas vous montrer. Alors, nous devons marcher selon volonté. Nami père pour la vie, nami quatre pour la vie. Mon balayu a moi si à Zalini pour la vie. Moi ça y a mon balayu à Zalini pour la vie. Dans zéro la vie, ma femme de la vie. Dirigez Nyonso. Nyonso pour le mettre en place. Nyonso pour le mettre en place.
répondre pas mon bal na yo et je la conforme ayo ba ya ayo ba ayo ba ya ayo ba on ne peut pas ma pa ma pa muri ayo ya ya ba kolo ya we na kombo na yo Pour la bonjour, ça m'a attendu dans l'unité de Sidi Mouyoka, Tokoyama, le prédicateur Kondé Mbam. Na Kombo, na yo Mosanto Yawe, Moke Nabiso, Lissoussou, Matondi, Topesi, Epainayo, Poete, To Sangani Awa, Nantina, Yalibala, Pona Kokokisa, Mokana Nayo. Nde, Bana Biso, Toba Nepo Nabiso, Bako kisi mokano yango na tina wana de kozangani baso awa mpona kukumisa kongo na yo kopesa yo matondi yawe totondi yo sasa ipi loma na yo kosili kozwa yawe tika ete esala kati na moko na biso epesa mi mpona ba ebabali te kasi mpona biso bikelamo na yo kozali awa mpona na yo Mingi ezangi kati na ye mpona mpate na yo mpe mosala na yo nde yawe tosengi ete ofulukisa ye na mingi mpona eloba na yo na ntina ete ntango nyonso kolengisa libota na yo mpo ete tozwa mayele tosengi bongo na kondima tika ete liloba na yo ewumela kati na moko na moko na biso yongi yango na kombo na yo mosantu Allez. Il y a un temps qu'on Donc, il veut pas femme, il veut pas femme, mais il veut pas homme. Yaouindambe, Sanjorama. No.
katina.